tambola vraiment et nalandi yango nozo oza ngunza mais ozo benga na milimo au nom de Jésus-Christ de Nazareth na invité yo ki ngunza sacrifice. Et ça sacrifice non, il faut bien. Pourquoi il va pas avoir l'eau pour ça l'opération divine. Alors ben on la TV. Moi na oya kitako lukana selembao. Trésor, c'est mon fils. Bonjour, bon dia, bonsoir, bon anoïté. Ça dépend de l'ère sur laquelle vous êtes connecté sur votre page Facebook Val Jacques Production officielle pour suivre votre belle émission La Découverte. Aujourd'hui, nous allons découvrir sur la religion et la santé. Toujours ensemble avec votre simple servante Ornella Souza. À la réalisation, Jacques Val. Pabi Lelo, Maël, il y a deux personnes. Hein? Maël, il y a deux réalisateurs. Je dis, Maël, binora batubo mona ngane batubo confirmer parce que image yango moko ezolo ba veut dire Maël il y a Valerio Jacques na Maël égyptien qui a là égyptien qui a là hyper GPS aza awa veut dire deux personnes ba cinq Maël pour suivre votre belle émission La Découverte sur la santé et la religion. Lélo pour votre plaisir, toujours dans le cadre de découvrir, nous avons reçu un prophète autrement dit au nom de Yves Lucano. Donc avec Yves Lucano que nous allons passer ce merveilleux moment ensemble. Donc je vous prie de bien vouloir vous connecter sur Val Jacques. Bon, continuez toujours qu'on la connecter parce que ma solo toujours sur Lélo, ils ont intéressé nga nabino. Merci. Alors pour ne pas trop parler, invité Nangaza Awa, Napesi Bondia, santé. Bondia maman, on est là, santé ça va bien amoureux, papa moki. Oya sali bisco sali de commencer. Tozo Prophète Yves Lucano. Prophète Yves Lucano, toujours est à plaisir pour nous Rosala vraiment na yo et nous avons pas mal le coup pour nous yambier le pour la deuxième fois na plateau nanga. Prophète Yves Lucano, personnellement, na bio, Ismaël Kalanga, il pas bio, veut dire. Moi, la bonne année. Là, je profite pour cette belle occasion. On souhaité bon séjour à Charlie K. Mon vieux de dedans avec madame son épouse on a qui chasse bon séjour na bino donc babi musale tikali maboko ya Ismaël Kalangai. Prophète, il y a plein de gens au bazar connectés au baye bioté. J'aimerais que Batouana au bazar connecté bazana une idée sur le prophète. Prophète Azanani, prophète Abandi, Maramba Bonzambe wapi, c'était passé comment? Oui. Je suis un Angolais. Oui. Papa est Angolais. Oui. Maman a 50 ans, papa a 100 ans. Ok. Et maman a sali prophétesse l'église en plus asa représentant maman sur la Congo. Oui. Oui. Lélo na sali mission na mission de 2010 à 2022 12 ans d'expérience dans l'église Acclame Assemblée chrétienne pour la libération des âmes au monde. Donc la délivrance. Ok.
prophète Topengunza, comme Mitsotolo Banalingala, appelle na yo pour le commencer à Nzambe. Ils ont rendu nini. Aux autres qui ont une révélation, ils ont d'autres, c'était comment est-ce que c'est passé? Exemple là, oui. Surtout les parents, les camarades d'enfance, Bandiko sala la bonzambe na âge nene. Je suis à 37 ans d'âge, déjà dans 18, 19 ans. Na bonzambe, oui. Et pas il y a prophète Giselin Zinga Mavambo, mon père spirituel que je salue. Bangona mama Kadi, na libota nyonso ya Casa Azul. Na lela bino tro fruit na bino yeyo na kati Angola le king na obetaka dans na banda kuna c'est papa Giselin Zinga Mavambo nzambe ya kulfa wa finda ye mutu apesa ba makambo etozale lotosa. Le prophète Nalandi élément moko les cas qui n'a Benfica tant ozo bengala milimo je pense que réalisateur Nanga Valerio déjà a koki ko balancer les ma ya maman ozo tambola vraiment et Nalandi ngome ozo ngunza mais ozo bengala milimo au nom de Jésus-Christ de Nazareth na habité yo ki ngunza na yo oza bokoko osangisi na bo Jésus chrétien je comprends plus là. Yango manga mtolo baka Bible eza nango clair. Bible lobi mon peuple périt par manque de connaissance. Nga naza molakisité na sala na ben disait na bombama na sima ya bato. Nga sala mission mo nzamba tindanga. Donc ezala Yesu, ezala bokoko biso to loba. Nyonse utapa tata mokeli. Soki bato na mokili nde ba différence ngo mabe. Jésus ye moko. Ake ko prier na ngomba Bible lobi esprit de Élie et de Moïse ba quitter là. Soki to landi descenda histoire ya Jésus. Moïse na Élie baza ba koko ya Jésus. Donc oyo nzamba chaka na mabele. Donc Jésus a fait comprendre pour atteindre mission na ya akokisa ko somba ngana yo et senga invoka ka bakoko wana l'esprit ya bakoko na ye et yaka po bango bazala déjà na mokili bango nemba olendi sa yeke pona likambo sala bo pona bo sala bo po Jésus a ya peine eza lokolanga ngape na ye lokola Jésus pona réussir mission o nzamba pesinga eza na ba esprit ya ba koko nanga basala laki nzambe na solo o bazalaki na communication avec nzambe tel que ba papa Kimbangu tel que ba André Masua ba Mayamona toko les prophètes Sima ou Constantin toko bazé belé ba papa Ntao Mikanda François Toubasumba baza ebele parce que lorsque nga nazo prier nazo sala mantu kablo abengi mabomba tant nazo prier il faut invoquer bango Jésus abandé ko invoquer ba koko na été en plein public. Non, en plein public, on a évoqué car Père pour ta volonté du Camboué Salam. Mais tant que kuzu mansueka mi mabomba minae kuna aoke ko ebisa nzambe na posa na solana esprit ya Kimbamba na posa na solana esprit ya Moïse nde nzamba zotinda Moïse kende ko lendisa mwana wana mission akei po akoka ngofa sala boya sala boya zonsa. Donc eza bien biso bangunza toyeba ke Yesu na Kimbangu na ba prophète na biso noir na mindele ezala Mahomet ezala wa Bouddha bango nyonso basela ka pouvoir euta na nzambe. Maintenant prophète Yves place nini otaka Jésus place nini otaka papa from Kimbangu. Jésus c'est fils de Dieu, un envoyé spécial ya nzambe na mokili pour aya ko sauver biso. Jean 3,16. Kimbangu, c'est un esprit de Dieu sur la terre pour les races noires. Les locaux na komba Kimbangu wana na banganga bakoma osalela. Komba Kimbangu wana zomona.
Ok nanda kwa ngango ke kuta photo kimbango zo biso ngana zanganga te na ngunza. Mais tant otali ba pratique na ye oya o comprendre na faire ba pratique ne kingangeza. Tu vois. Donc Jésus alobaki yango bien. Ngana kei mena simananga il y a des forces on zamba kotinda boko kangote. So to lobito zo miracle o Jésus sala o kimbango sala ya kimbango eleki. Ya kimbango eleki par rapport il y a un miracle quoi kimbango eleki Jésus akufa na sala 3 jours mais kimbango baboma ye plus de 15 fois akufa akate basudeye na tono akufite babwaki na mai akufite bakati na train akufite bakangi awa kuna bimi azosala mais nzoto msweza awa. Donc prophète tongo lobi papa fo mukimbango azapona biso ba moyindo ba azapona biso ba noir et tout mais Jésus pas azara pona biso ba moyindo te to lo baboy toza na pays na pese exemple pour te comprendre président na biso eza Jean Lorenzo na Angola awa Jean Lorenzo aza président de la République Jean Lorenzo azo présenter le rôle Nzambe Jésus azo présenter le rôle la première ministre et ba généraux bazali ba ministre ya enseignement ya nini ya santé ya agriculture bazali na kati ya gouvernement ya Nzambe Kimbangu aza parmi les grands généraux les premiers généraux sur la race noire neto zokaba l'ange Michael aza généraux ya Nzambe chef d'état-major général pour le monde pour l'Afrique. Quand on a 4 Afrique, pour l'Afrique, pour les races Congo. Pour la 4 Afrique, on a des prophètes, les généraux. On a des Sénégal, na Nigeria, na Bible lobina. Ceux qui n'ont pas na Deutéronome. Nzambe tanga kabuli mukili, akabola ba esprit ya likolo, acha yango na mabele, chaque mabele pour batala ka mabele wana. Ba représenta ka yango. Biso lelo falta ya division. Falta ya ko comprendre Nzambe bien te. Yango esali grâce à Nzambe longa kati na biso. Na kala na opia bino exemple, biso to koli na Congo. Na ebité réalisateur Val soka kolela wapi. Mais JPS na ebi to utane mboka tata. Comprendre? Na saluer bango a passant. Ebi na kala ezalaka tozo ba 1900 ba 99 fafato koma 2000 ans. Ban suka ka 99 kita. O mona pena mbule ezobeta na Congo ba ngolo ba mabundu ba okoya na se. Ba uta wapi. Mbule ezobeta me mabundu ba okola. Ba okoya. Lipambo lya Nzambe to benga ngo ba man we ko mama na Bible. Nzamba yebaki ke biso to ana posa to alitolia. Ale sabiso bongo, aola sabiso munene naye. Me banda to koma ko divisa Nzambe. To longwa na bonzambe komi kimbango azapona biso, Yesu azapona biso te. Ye moko kimbango azalaki missionnaire muta missioni, dirigeant na kati ya missioni. Azwa molimo na kati ya missioni. Tango akomi ko bimisa nde basekele. Kaka ba missionnaire wana bamoni soki to tike a bato bakolanda ye mingi, biso nde tokozala ridiculiser église na biso ko koya komi ba missionnaire wana bayaki ka pona ko yiba ba bien matériel. Bible c'est vrai. Bible est inspiration oh nous se comment la Bible le to vaincre to monango ce que to boya mo point. Mais prophète, qu'est-ce qui fait que le binango est mort immortel kabemba? Oui. Moi là, muluba ya mwindu. Mais tu vas luba ça va dans pembe mais yaza muluba ya mwindu. Mais qu'est-ce qui fait que entre Bino Bangunza, vous avez un contradictoire? Donc, vous se contredire. Parce que si vous avez bango, j'hésitais. Mais sur Jésus, en plus, na kibongunza ngo bokoti pe na makambo ya CCC. Mo ba kila mo ba cérémonie ne bozo sala wana na bonganga na kati. Eloko nini ezoleka ki bakoko na biso ndire bobungisi yango. Te bukoko ekufite. Bato babungise bukoko na biso bato bazoboma biso ba pasteur à Pentecôte ba ventilier. Non, mais yo ba na biso te ba ventilier à Pentecôte. Mon likambo esengi bana longola chapeau po mona nga mobimba. Ba ventilier ba pasteur à Pentecôte ba osala l'église sans vision de Dieu. Sans que Nzamba pesa bango. Nazoya ma ornela. Nazoya mukili etala ngai.
tikanga na loba po bango basedi te ba comprendre nazo ya tant na lobela ba pasteur na bangunza wana mabe na kati mosali ya nzambe nyonso po osala l'église il faut la visionner osala visiter nzambe fa visiter yo ayibiso ndeti biso ba oba tinda biso nga mutatindanga na ngola mwana ya 12 ans na kati église azwi molimo alobi yo mission eza awa te yo ke sala na ngola na mboka tatano wana na époque wana kuna ebiteke papa na ngaka muzombo donc on a ko comprendre ngo c'était facile ngana longwa ngo Congo na ya na sa tonote na ya na sa communauté na nzela lufute na ya na nzela makela famille no sa papa na ngana za descendant ya prophète Simon Constantine Stoko toza batantaya na vulu la foko mantaya mabele na biso ya mbana donc nde na zabu na zana makila ya sima utoko kati nanga ya makamna na sala gelegela abatu on comprend ngala na longwa Kinshasa zela tozo kende nazo ya na question na yo nazo loba wana po batu ba comprendre ba faux pasteur ya Pentecôte na ebisi bino ke bukoko eza kindoki or ke bukoko eza kibondoki te balobi ngo parce que kibokoko bozo kota kibonganga na kati oh mama Ornella ce sont des choses vraies comme ozo ba pasteur prophète Lukano to solo la malembe mokila batu malembe mokila batu ezana grand prêtre Nzambe avec Moïse asala kibuko bakomi na désert bakuti ma komela te kaka liziba moko mai na ngweza kibolo Bible zo déclarer Moïse ayebisi Nzambe ayebisi tala pembe ino nzete moko eza wana tata makasa nango nika ngo sopa na mai bukoko te malembe lelo so na saleli okisa ya mabota na salengo na banzete obenga nganga pobo yebite Moïse nazongeli bino na taba prophète ponga na mosako ya kanda nazongela bino na wana na terre ya Moïse azwi nzete abeti tana mabele kominyoka magicien ya Pharaon pasali yango mais Moïse Nzamba yebisi Moïse yo pe sala yango preuve oyo Nzamba asalelaki na Moïse elekaki fort oyo ba magicien basala ngana toko sala délivrance moko limero moko mais limero nango kozala très efficace parce que outi pas les pères créateurs natinda mabongo siko lelo ngana sala ngona église ba pasteur ba obenga ngana te ba obenga nga magicien na bimisi ceinture nanga komi nyoka yo mtolo byango biloko na nzoto eza bangunza siko ba obenga na nzoto zela na miracle ni oya okoisa moto che ha biloko ba kacherti ngai na koisa batu pamba te so landi mama na tambusaki na Benfica akoya ki pamba te na déclarer pour na etango akoyi il faut na lande esprit wana koyi ebima na nzoto muntu eloko ezanga po ba pasteur yango wana bango kwa bakoka ko bimisa te bakomisa te wana eza spectacle ya délivrance te wana eza conception na yo nazo pesa bino na ote ya bino mokilete yama délivrance na spectacle eza biloko mibale ngana koya na simbi muta koyi oui akoyi eza spectacle pour ekoma délivrance il faut na longola esprit wana eza pa mutu ebima Jésus akoyisaki mutu azaki na malade mabe atindi pa bangulu alaki se misapa lobi bima kende pa bangulu esprit wana tango ezobima ekoyisi nzoto dans un premier temps eza démonstration et la deuxième temps exécution ya esprit ebimi par l'autorité spirituelle tango yango ebimi ekomi sikoyo délivrance lelo na ba Pentecôte tosalaka ba spectacle tosalaka ba délivrance te prévane moto ana koyaki lelo azalaki na pasi moko boye songolo alamuki nango lobi pasi wana eza kaka azalaki na problème moko songolo bakoyisa te à chaque jour l'église problème wana esilaka te fatibino pe na monaka yango parce que eza prophète to solola ngunza bakenda kanga na yebi ba connaître ngo baza bangunza il y a faux là il y a des faux il y a des vrais mais quand on parle aussi de prophètes on parle de pasteurs il y a de vrais il y a oui ça maman Ornella 100% ya ba pasteur na bangunza awa na Congo qui surtout qui chasse ko lobate Angola
Kinshasa, partout, sur 100% ba serviteur de Dieu, na biso ba prophète, na ba ngunza, na ba pasteur na kati, 10 ka toza ya bien. 90% toza mabe. Heureusement, on va connaître en haut. Vérité. Heureusement. Ngana loba tala, ngana bigisa mutu tenge na sali so. Sina biso bana nzambe eza wapi? Tuyebite tokende wapi? Tokende wapi? Bokilo yenge. Bandima lelo balingi loyenge, balingi basambela na église. Miracle sikoyo Satan a dominé binote, Satan a yebike bolingi miracle. Yé pas zi ba envoyer na ye à côté si ba pasteur na oloba na bino na bazanga ba mission, bazanga vision, nzamba tinda bango te ba mitia. Ata ozo katanga inspiration zo kima. Espoir ngoma yonchika malende mokili ya batu gote tuba ala opia kanda mabene na zabu. Hervé Kapodis malembe prophète mais yo pe na zo mo opportunité wana Rolanda na nini na etonga na yo na Christ no nyoso na ngona ka ba miracle prévaner que Gibson kiala balancer ngano élément oya papa o na kati église yo sala pe ka ba miracle est-ce que yo côté ba pasteur ozo boya ngoponi bo balancer no élément. Malembe pitu nomas na Brésil balobi malembe te di kabongo na Turquie babima mobalo asali boutique à solo était kabiama mo ya qualité à bien boutique baraka agence à bien Turquie kin makambo wana donc tokende malembe prophète na zongi na yo totala élément au totali. C'est un miracle au sali parce que chaque jour miracle salama. Comment qui les a na posé mona. Ba chrétien lelo bazana identité même biso tozo na identité on a place mo ba sali miracle mo efuna kende. Yongo na bat ba lukati. Parce que yon on loba Bible lobi bien mon peuple périt par manque de connaissances. Tozo bunga to bozo bunga si bo bunga na bino pona kozanga boyebi. Omoni makambo ba pasteur ebele ba zolela ngombongo ba zosalela ngo ba B1 parce que ngana sala kango ya solo na nguya tata mokeli B1 ça signifie B1 eza vente ya CD vente ya histoire ya moto o ba pasteur ba ko sala pasteur Joel yone atuka mina Congo Joel tatu oh ya kozana singa oh boy si ba prépara ki moto Gibson exemple de pesika Gibson qui a là a préparé moto moko ba uti ka shitu pour prophète Yves na séminaire moko na Luanda ba préparer moto ngo ba ye na ye na salele yo ba koloba no boy ndima pona nini te ba lobaka na bato bazana kati église bato ba adresse ne mon peut te barater hein elle a nango rit nzazi abi oh mais miracle to mona oh mama ba telemisi wa zaki koka adresse na ye eza wapi omoti papa oyo tant kaka longole lamba botala nzoto na ye aza colonel ya fa ya force armée angolais baye na mwasi na ye na bana ne mwana ne assemblée kana ngana église ayaki na problème mabota depuis abota mabala 3 fois bal abota raté parce que la minute aza na zemi akutani na nzamba tikotaki azui aye makambo parce que lekeli abengisi papa na bango aza na 4 maladies na nzoto diabète sukali tibere na makolo parce que 4 maladies en traitant mbala moko be traitant ndamda ya ba pouvoir atiko taki na sala ka nzamba rendez-vous te yesu akutana na muta pese rendez-vous ya kalobi okota nanu geni te bisoto délivrer nanu on se délivre tikali libre si manango soke sengi ba séance de prière pour malade c'est umeli bisoto sala ka prière na traitement tradit et spirituel on est à makambo faut expliquer ngo ezebele mais tradit et spirituel ça veut dire témoin moi bokoko spirituel et lobby bokoko na nguya ya libondeli donc nzambe faut envoyer esprit moko ya koyebisa yo ka ya mama Ornella faut salela ngo boy faut salela ngo boy boko za la deka
na maladie moko bozami balé boana maladie moko mais so landeli traitement mona ngo différent koto basenge loko koto eloko essaye loko biloko nini bosenga ya lobi nango José Maël aloba biloko nini bosenga kasenga biso miso bako bosenga ba miliki bato miso bako bosenga ba sukali oui ba ngunza mingi Sko prophète il va senga senga ngana sala ka nyonso eza na kati ya Bible ngana sala ka bonganga na Nzambe na sala ka huile abazet mingi na sala ka bagoya o basango basela na sala ka mungwa na sala ka mai na sala ka pe ba pomade na ngamoko selon révélation et Saint-Esprit net malade ya ba thrombose na ba pomade spéciale so na maselango moto 2 semaines thrombose akili et au moment ya consultation avant consulter faut moi monter mo basenga kana et consultation ezaka ofele to somba rende fiche ya traitement tu peux passer la consultation sans fiche pour ngana vanda neti boto zano ana émission na kuka misala ezesika mususu soki moto aye kozwa traitement pour chaque jour ngana travailler moto so aye kozwa traitement ngana zate donc ezana bato balandanga ba otala na fiche no balobi oya sokolaka mai ya moto oya sokolaka ya malili oyo molimo eloba pona ifubo tiaka 12 mbuma mungwa donc selon kaka biso tozaka na monotonité o bandaka afobika fo somba ji wana ka yango bikisa ko mai kaka mde mais prophète samtani wana jésus ya ba ya église msusuti église ni loba yolo mama bongo ongala bando prouver bino zwa bible na bando relaxer bino keza ba mission ba aventurier papa mama na ngai nazoyebisa bino oyo aza na bible nani oyebisa naza sacrificateur nzambe na tango ya ba prophète azoyebisa peuple Israël boya na banyama na mbeka nzoto nyonso te yango bando kopesa mbeka botumba ndambu sacrificateur olia sacrificateur amelaka makila à vivre sur le sang babi bango makila te okomona ke bato balia baboyaka kotosa mibeko wana ngai naza ngunza révélé envoyé de Dieu ngai naza chrétien te église nanga nafongola la chemise omona logo église te eza na bodi na kati GPS eza na logo omona pena ki mbangu koto ngai koto ngai na sola na ki mbangu Miguel le grand photographe habité ko fongola comprendre biso nga ba comprendre nga te bato ebele bakanisa nganga te nande na force divine o ba pasteur ebele ba na ngote pasteur muso awasalisa mutu bebika ngunza me akenda kotuna bakisi na chikwanza vieux mon po yebi ke bato bakanisa ko nganga po bato baloba ngo motro on est comme ko c'était même ingénieur Gabi na cabine ya bisinga maman ingénieur Gabi na cabine alobi abi on est là OK c'est l'émission na prophète Yves Lukano Keba père ana za na moba minini na ye j'ai parce qu'il y a la yebi ngana nganga sko kinganga nanga eza ya nzambe eza ya mokili te satan aza na banganga na ye nzambe pe ana banganga na ye parce biso tosalaka na gouvernement ya nzambe naza nganga ya nzambe naza nganga ya satan te po satan pe aza na équipe na ye aza na gouvernance na ye nga siko naza nganga nzambe so oyo satan asalaka ayiba yango mpa na biso kaka pa bana nzambe parce que Satan n'a rien à donner. Satan n'a rien à faire sarate. Azwara pa na biso moko. Ben oui. Manque de connaissances on a otoloba. Donc ba miracle oyo mutauti musika ba ye na ye. 2 jours après papa telami. Ningisa loboko banda osalete so la ndoti na suko mona po alongola loboko na ye na panzi awa. Akokate. Mettons na tali na miso molimo na ye comprendre na basinga. Na bando kate basinga na mo déconnecter ye déchaîner ye papa loboko simbi telema telami. Fukama simba mabele simbi mabele. Na mwasi na ye mutu ya église méthodiste abanda ko tia tembe tango ayika tali aja tia tembe. Même ko na délivrer mobali ne na mintu azana wija lobi to banda ko kanisa banganga nzambe fo bazaka suki ya pembe mikolo. Mais moi na mobali wana yeso na wish na mintu ba ozela maboko afunga. Mais tata wana na zongi te sango kaka ya pamba. Force ya nzambe. Binango
boss Niki Maela lobaka lobi bosala makambo wana ba miracle wana bosala kawana par après mutu soka zongi maladi yango ezongi lisusu na ka ya prophète mama wana ezate ngaso na sali miracle de délivrance o ezongi sakaka eza miracle mais wana eza délivrance ba délivrer yo ba kangoli yo na nguya ya tata mokele okangolami esili ezonga te soki ezongiseke yo yebi koconserve lipamboli na yo te délivrance no te mpo okozala exemple ozalaki ndumba malade ye na nsima kindumba olingaki mwasi ya bato to mobali ya bato totraite yo tokangoli yo okangolami après avoir ore obonga otika nzela wana otiki tozongeli kaka mabe okoma po yango neza porte ya entrée ya mabe na vie na yo. Prophète Yves Lukano, point de vue na yo vis-à-vis ya l'église comme ebele ba vuvamo ba nini église mso ya batabudia Congo ba beko ma église bokoko komi moi ebele tant yo moko vandaka ozotala bandeko obo banana bango bazo ko évoluer na ba façon na ba manière na bango et ça la ni point de vue sur ça ngana wolo babo lodia lunwa ndenge ba Kongo baloba luvanga maluzolele diambo yentangwani donc bolia bomela bosa nyonso bolingi melikambo ya na tango nango obinisi immortel kabi babeti nzembo ya pamba bini vraiment na yo kela bango mawa ba cher prophète cher pasteur cher ngunza bato nyonso bosela nzambe conseil na opesa bino zana na tala caméra après avoir kosala nyonso bozo sala 3000 ans kokoma to kokufa tanto 2100 okozala te à quoi est bon obikisa bato na kisi osakola na kisi otondisa bato na église na kisi mokolo kokufa bokutani na vie Lucifer na moto ozikisami boyebi mpemba kalunga ti na mboka milimo nzambe alobi afutaka mutu selon oyo asali na se na moyo prophète ziana sisa wapia bango message bobongo la mitema botika kisi botika kokosa ba mama bato les jours na oki mawa mundimi moka yelinga na bureau na ndako alobi papa ngana kenda na problème mabota na église ngunza moko boye asalisi ngana ozo azemita lobio il faut abana accoucher na nga 18 fois moi ça libala tala ni ya nzotomike apese mwana 18 fois bon mobile na ko kola 18 fois yende te yazana nini azana biloko nzoto mobala akoka te marque de connaissance maman osalaki yango zelo papa na zelo côté boye na mse ki na ndako na yo oza na 130 000 tika 30 000 yelanga 100 000 oh osengi mbongo nasengaki mbongo obongo nzoto kutoke pesa papa mobali note bongo siko mbongo obetie abeti na nene osengi mbongo na sombeli ye biloko na mbongo nyonso na vie ezalaka sacrifice bato tala mama on est là-bas ko sabino te bato baza mbongo te basuka ya kalaki nango ngatango radar nzambe fongami télépathie fongami na omona ona ebiso ke na ndako noza na boy wana ba maître basala fête ya Kongo bando sala Deniles o Simba TV ex prophète ah Deniles abunga nzela ah aote ata comment porter parole à ba musicien ya ba musicien ça ba musicien préféré tape na musicien nga préféré ngana na ba DJ yoka na biso na ba mena mboko DJ Arma Ekofotati wata c'est mon fils spirituel donc tango ala er mona bara obeta pena show soka moninga to raisonner pena prophète Yves Lukano moto na nguya Cœur 12 ndenge moko bano bavandi na trône ya tata Cœur 12 que j'ai sali Babie Mikola a évolué pas Serge Tata Kibokolo tozali club donc ma solo Angela Kapuchi vous comprenez
sikoyo bato ya bongo tozo lokola dollar star agondo poche nzambe kaukaka te mikolo ayebisinga prophète nalandaki mission na yo mais awa préparé lenga bina namonaki ensemble mo ya 80,000 kwanza ya veste folata ngana bite mikolo alingi ba veste te mikolo ka ba body biloko ya fashion kaka napesaki devant na baozela mutu bauta tirkaya nasengaki sikoyo mbongo mpo eza na makambo so esengaka sacrifice eza sacrifice na oyebi so te ke pesanga yaka so na biso exemple yaka na soso mibale mpo nasala service mpo na yo olinga te mais ezaki nkulu eza bonganga te zelaka sina explike yo te nazo explike eza likamba télépathie eza likamba temps eza likamba temps vie sa sila na ye déjà comprendre que asila ça sila toke ça l'église na Congo po to lakisa bango ke azalaka ne lisuta sila abimisela biso bebe naza polémique te nazoloba vérité nga naza lokola babina file nazoloba nanga ka vérité mais bino ndi bokomisa ngo polémique ya nini ba hypocrisie kasi yango ezoboma bino te pasteur moko bomona ke lokola sango se ayebi lisumu te kende tala ina bapoko kina bapalanka lokuta bara ba pasteur na basi ndumba na église soka yese me ke tala ska lango après église et c'est hypocrisie papa mama na mona bango nga ba pasteur ba bengisa nga prophète to ana bakamo kwa wa boyeboy to ana bakamo kwa wa boyeboy okepoke ko sala ngo esili bayebi na bango loko te mais po bandima grâce na yo ba obanga yo bozaka pasteur saper pasteur amankam donc yo na ex so pe salon yo na de naissance no rande mon te yo elateli na yo makambo via yebi vie pas comme bongo ya ko consulter biso ayaka na boîte na biso na ba secret o pa yeba makamba olongola ba biloko ba usala ba opération divine alobela ngo yemo na TV mwana oya kenda ko luka na selembao trésor c'est mon fils na bando betela bino ba secret oza media nenga na olobaka boye yemo esika za yebi benaki wana koko ngana koko ya bangunza nyonso ya bana mikie na génération na koko namba na biso ke eza émission koleka na internet koleka partout denile sabi ke naza koko bangunza ebele ya kongwana ozomona nga tata na nga spirituel na ye so koto bangunza ya kosana aza père spirituel na koto bangunza ya kosana iya za makambo yo muto zolo banenga zo tuna yo nga yebi to bosaba nga sala na ba kongo na bino to bosala ngo bomonanga boyeba nga ba kongo na ngata mwana nga alinga lakisa ya benga nga père tala bishop Denile prophète Denise aye poye ba mo ba secret banini baninga bise musala nzambe bakanga ngo te so alinga ye bango na nenga solo lakisa ye bona banini no te ko sala ngami stonga bimikasho mona kita bimisaki ba secret bangunza o balongola ba biloko banini ba mission na liboso sala bato balanda na internet ba yebi nenga utako bimakasho pour retomar ba misala na ye a rebandela yango ayaka ba sokola sokwama akenda tinkamba Yesu asokolaka makolo ya ba disciple na ye pour ba recevoir Saint-Esprit kasi yango nazo expliquer bino avant ba kotisa yo nelanga ya nzambe il faut être pire âme corps et esprit est-ce que prophète ayaka ba sokola ye kamba kuta koma pa et pas ya papa Simo Kimbango kiangani que je salue en pensant le père spirituel atikala na makamba nkamba Jérusalem mbata nkamba biso se purifier azaki na mbindo atambusaki ministère bien te yango comment on ba vérité musuma kamso comment on beza liboma te eza ba vérité ko alobelaka ba pasteur wana mais yemoko animé to peut pousser par le Saint-Esprit poussé par le Saint-Esprit pour yemo skonde grâce à zwila ka makamba banzondo na zwila ngo mabe na mboka na bango ya bandundu comprendre aloba yango ngana yo sabina ba vérité ngana za mutu ka vérité nga uzanga loka ba bina filé muta ba vérité lokola fali le king muta ba vérité prophète qu'est-ce que loba ba vérité te ça il a pas de malem je suis dans terme malem le prophète mais lui peut pas comprendre il va faire cet exemple et puis ma prophète c'est bien tout ça on va Congo neti nani prophète nani neti nani ndeti nazoloba musicien profane na musicien chrétien lelo na monde lelo banani mabe na bango ebimi makasi te nga
si nazo tuna réalisateur Val ngana ebite so nazo kosa papa nazo tuna TV internet bato bozo talanga bo répondre papa bo répondre ngana question yo lelo oyo ba musicien profane na musicien religieux bozo ba banane bimi Kofi sa lobango bato mususu so bakoti lola nga Kofi seke pe fona kota lola po ba yebani en fait c'est bien bon Nzambe na mona po oyeba bon Nzambe bien je connais bisayo maman Ornella bon séjour à toi maman Ornella yo kana ebisayo po oyeba molimo bien fo bandoki ba yeba yo donc po yeba spiritualité ya makasi po oyeba négativité ya makasi. Mais pour faire nos arènes na kibondo qui peut aux en connaissance ba yebi yo pe entre bino connaissance bango ba yebinga OK yo po yebi bango ngala yebi sko ko makamba sala na yebi bango bien ya mo moni ke na na délivrance des affaires qu'on a la délivrance mo ni nyoso ba okango na yebi code na mona ko beta na code na délivrance Olanda on a formation Olanda formation na za mwana zinga mavangu les grands lions les grands lions zinga mavangu les grands lions donc amimisa ba cercueil en pleine délivrance manga bakatia basala yango wana bakatia ba yiba ko na Nzambe na yebisa babino mais alors on pas bino ko bangunza bazabu bangunja kasi bango pe basala on so ba ko sa na na mabe OK biso to pesa na biso formation na malamu to la kisa mukili puissance nzamba tikela biso na poto tikala kokula na bazali biso biyo yebi Nzambe ya solo et j'y pesa ni Nzamba solo est-ce que to ça 10 15 valeur pa bi Nzambe makasi ke ba Ismaël Kalangai mona Charlika ala Nzambe makasi jete te Nzambe za mais bango ba oyeba ko pasala bato mabe so to yeba ko pasala bato mabe en fait babi les temps c'est de l'air tant vraiment ils ont mon boulot n'a tout continuer mais prophète ce bat bangi bazwa prophète il ça facile so ko limbo so vai obetika ko da Rwanda 244 949 81 94 plus 244 949 oui 82 et 81 pardon 94 Valerio Jacques l'excellent bisongo numéro prophète hein pour bato bazana posa na yé vraiment ba benga yé ba kutana ba bibonzambe za na kati ya prophète donc bino mo bozo mona neti ba traitement nini prophète asalara cancer oui quel est le sida pour nous ko ba cancer oui maladie de sida cirrhose du foie la thrombose colobatème parce que moi le moi bolia na mine oli on a mine bo longole on mabota boya monako yaka mukano ngaba benga ngati na nzela libali bakima na mobala zote solo na nzoto yaka ba lave ba sogolo ke ili atea ba sogolo awa okay kuna te yako za mapoti kuzaba solo ya mwana yako mona makamba yo onga makamba zo simba te yako sana mtu simba Jehova afa parce que la belle la pasteur qui va bien aux là vedi babi ba maele nyonso Niki Boss maele Paco maela Paco maela Niki Boss maela José maela balobi boya place à Bonzambe hein boya vraiment numéro yango yo babi bayaka maladi nyonso konzima na yo moko nde esa nini ebikisa yo te prophète eza komo ata ko ena ordinateur obiga lola komo prophète mais Jésus prophète malembe provenant ni Jésus to bando sala no ba konzima no esa nini ebikisa yo to za konzima to bikisi mais yo ata samto mtazania la konzima te tozana grâce wana soki na beti kodo ofongwama atozana la konzima te mo papa ko la leta bayaka kina mundo tama talika prophète Samuel bazona wa avancer be akuta mo ko la beta ka samoto na ngana abia wanga wa musicien za rapper wa nani binadali c'est des jours dans la simba ya télé ma ko mingi ba mo
veut dire Teddy Kabongo na Turquie hein. Babi Mambalo a ça l'agence à Makasi veut dire il y a logique il y a bien kin Turquie makambo. Babi ozamuta tembe babi mutunyo sa toi temba ya. Onga Miguel les grands photographes yaka. Hein, JP Kaskif Malaba, Montréal hein. Oxy de la République en France, balobi mutunyo sa temba babi ata appel hein, bata poto va robenga. Bengaka azaneka na musika papa tala problème boy boy pesa identité azuma kam action de grâce na WhatsApp kana sala ngona WhatsApp na peso orientation na peso ero benganga na WhatsApp na prier pour na soki senga 3 jours senga 2 jours ndeka seigneur a olakisa seigneur Kabesa Mpungu chef d'état-major général Nene Golsaf na Suisse yokiango babi yakakaka prophète tokomi na suka toyambaki waza mosali na Nzambe autrement dit ngunza nde baloba biso toloba na Kikongo message ya message na peuple o balanda kiyo opesa message nini nazoyebisa peuple de Dieu nyonso boye Nzambe alingi biso pe tolinga ye tolongwa kaka na makambo mabe po tomona loboko na Nzambe lelo eloko esala biso pasi tomitambusi na mabe mingi me tooluka Nzambe asala biso grâce ozalaki 15 ans 10 ans na mokili koboma koyiba kindumba moyeka kobongoli mutema 2 ans inane soki makambo esimba to binzamba sala te non eza na temps alors na fortifier bino nyonso bana Nzambe bo continuer ko kende l'église o bokendaka bo luka Nzambe mena solo bolanda ba comportement ya ba serviteur te o boke kokuta kuna me bo kende église po Nzambe a existaka pona okumisa ye pona oluka osalela ye message oyo etambola bino nyonso 2022 na lobaki eza année ya chance ya grâce pe ya prospérité Nzambe ofukanga ba porte mususu ofungela ba porte mususu tant on a lobaki on bato bamonaki on ba aventure mais comme na ramosakoli ya mboka na bana bango année oyo to silisa ngona grâce moko na pays na biso bato ba comprendre te le lot de $46 bato mususu fo balela po Nzambe asepelisa bato mususu eza biblique abetaki ba égyptien po a salvar ba israélite atalaki nombre bazalaki te mandima ekoboma bango Nzambe fo akita bato mususu pa tombola bato mususu ane o eza ya biso mwana Nzambe nyonso difficulté nyonso ko passer nango nous sommes là nanguya na ngai te nanguya Nzambe alola yo pe muto za na maladie yo muto zobela ozana ba problème moko songolo la ligne pesa bino grâce na nzela téléphone balobo biloko denile sabanda osala simbaka a TV te wana afe na biso simbaka a TV na okabula grâce na muto azana foi na bi asimba kaka TV Simba TV na loboko ya droite loboko ya gauche te Simba TV na loboko na yo ya droite nazo kabula grâce ya Nzambe na déclaré étant que mosakoli ya mboka Angola Seigneur Kabesa Mpungu chef d'état-major général tinda basoda na yo partout en Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie esika bana Nzambe nyonso bakutami o bazana kondima ya grâce to parole na zolo bana bango azana maladi siko oyo kande na lobi Efrata fongola na kombo na Yesu Messia de Nazareth ozaya kokanga molota ka bandoto mabe Marie de nuit femme de nuit makambo nezo simbate na poto za na posa mokanda ka ndongo simbi TV mela mopepe mbala misato o mona grâce ozana miomi Christ nazo nyata yango na kombo na Yesu nyonso toze kokanga yo lokola envoûtement na sengeli yo ba fontaine en Nzambe ba comme esika bino bozali sur votre foi même oza motatembe salango komona au nom de Jésus-Christ de Nazareth na sengi grâce à Nzambe et pela loro la moto na kati na bino partout bozali na kombo na Yesu Messia amen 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 lobi one is a frat la foi qui est donc Efrat veut dire fongwama bizima okomona prophète na biso ozalaki vraiment na esengo ya ba prophète nyonso prophète alobi boyoki et bato bana pour ça peut-être ya traitement bato bazana ba problème spirituel bato bazana ba problème de santé prophète
singa te o bagi o singa o nini eza bagi na ngai ti ya ngai bungisa nini eza bagi na ngai tena okabela nakabela yango fo eza nango kaka bote nalati grumete te nini te montre te eza eloko te ngai asalelaka bagi te nanga na singa loketo te omoni frère oyo nalelaki mingi omoni banzembo po tokomi na suka banzembo oyo baoyembaka ya chrétien ezanga te révélation parceke eza na frère moko bakatanga bakamo ya molimo santu bokoko bapesanga eza kombo na yesu singa loketo wana nzembo barema so nake na pentecote so bolinga na beti eloko wana seke baye chanson mystique donc ntango na kobanda donc soki makambo esimba te mbele na yesu autorité morale ntango na bandi obelela na otelemisa ikawa autorité morale ya vinzamba za moko très cher internaute yo moto ozalandaki biso sur Val Jacques Pro officiel, on les a page Facebook na biso et bon s'abonner massivement nenga mukiete toza na posta na bino prophète azawana bato belé makambo belé eza ba suppose eza tellement ebelé donc je vous prie de bien vouloir vous abonner sur Val Jacques Pro toza wana pona bino émission o esalamaki et pana bino votre humble servante Ornella Souza et à la réalisation ni nalobaki mayele il y a deux personnes hein il y a Valéro Jacques na Gibson qui a là basangani vraiment maramba sali bino mo bomoni basali mambata mayele donc image yango moko elobi nango moko merci balobi mtasali direct immortel Kabamba Moluba ya mwindu il est fier ya oza Moluba Ismaël Kalanga TOP ça te ngam na aussi ça na bilato za ngai en fait malembe non tigelo moi quelques minutes. Donc merci Nayoum qui connecté donc je vous prie de bien vouloir aussi connecter notre comme le prophète faut pas mbolater nati les derniers mots nati les plateau nanga merci au bois qui m'a bangé belé Jacques au katango ngamo na posa pamso au katango et comment on est belé te pour ce bois qui belé au katango DJ Arma Dollar Star Oceanzade et Kawakarate DJ Kerdous Mikolo sous DJ Chambana et Mamakasi son aïba va serviteur de Guinée mon père mais apôtre Franck en tout cas papa malobana yo de akozo sala na bina kanza o monzambe na yo akumama missionnaire de oji kanza idolo dala idolo yo au continuer na Brésil dans on déjà na bika temps zo na papa na ngozala pasteur Guilhem na zo na pasteur Prosper na casquette nzamba pambo la bino apambo la pasteur na minito na Suisse nzambe apambo la bino nyoso boyebinga vous êtes délé sur la bino tala bino eleka bon tellement belé mais prophète moi na mon Dieu ça la rame le qui congoté moi qui comme moi qui capoto kata mabanga le souhaiter pardon prochainement au Barboaka qu'est-ce moi pour qui congo yo ça me qui congoté moi qui ouais comme mon beau ni kwa kwa tulendo wa safu na organization sono mpunga semana kwa wazimu ni la misinga za kaja mpemba wakata za zonsono ngole za tatashimune kibango uliza wasala pana katika pele za zonsono watu kama mnatia ngola mtia kwa mchamputu wa mna bimangu mpunga semana kwa santu watoto mbangi kuzuru mbali watoto mbangi kuzuru mbangi na ngele bimangu ngome za bimangu diga mpunga semana kwa ingeta